Bonjour, bonsoir na bafani nyonso ya DKM Flash TV. Oyo ezaka artiste na bino bolingaka mingi, Doma Bos, la pulga de la prince. Tozaka a na DKM Flash TV, nde place makambo ya solo ezalaka, place tozala na bainvité na biso ya solo, ya lokuta te, mpo akuna bayamba bato ya bien te. Awa nde toyamba bato ya bien, ya solo vraiment. Bonjour na boss na ngai, David Kanyama, mon boss. Nabengaka yo trois fois David, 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 mpo na yo nde oboma Goliath. Soki na ye na Kanyama, soda makasi oyo azokanga baindividu nyonso baza pembeni na ye. Na miniti oyo, Doma Boss ayeka na sujet moko. Sujet yango kaka bino mo bokoyoka yango ndenge elobama na plateau na biso. Sujet na biso ya lelo eza ke bafille oyo bazalaka buka lelo, lamba lelo kwa. Akozala na mobali mo, bakutani lelo, balingani lelo, basalaka nyonso lelo. Mais na plateau na ngai, naza nga moko te, naza na artiste na bino mpe bolingaka mingi, Mama Mobutu. Mama Mobutu, ye nde motu akangi bafille nyonso tu, bango baza te, ye nde moto aza mpenza Mama Mobutu Sara Bilengi. Toza naye na minute oyo na plateau na biso. Baquestion na ngai, mais baréponse nde ezala ya ye. Bonjour Sara. Oui, bonjour. Boni santé? Oui, ça va. Très bien. Merci Sarah, nasepeli koyamba lelo na plateau na ngai. Namoni ka nde obeteli biso bamovi boye, esali vraiment bien makasi. Mais bango kuna balali, bolali mpenza. Sarah, lelo na plateau Doma Bos, la pulga de la prince, bolobaka mpe mwa mingi, mais lelo mpenza Doma yambi Sarah mpenza. Mais namoni ka aleki mwa moke. Sara, nasepeli koyamba na plateau na ngai. Toza na sujet na biso ya lelo: bafille oyo bazalaka bakutani na mobali lelo, mobali akoza bakutani na bar, na boîte, bakoza bakutani moso na matanga, na place ka bato bakutana na bato na nzela mpe bakutani lelo, mobali alingi ye, mobali alingi ye lelo, asengi ye mpe, apropose mpe ke bacoucher na ye lelo. Sikoyo mpo na Sara, eza malamu to eza mabe mpona bajeune fille na biso? Eya mabe te. Donc lokola na nga, aya mabe te. Bafille mosusu bakomona nga mabe, lokola na nga, ya mabe te. Omoni, soki mwasi okutana mobali lelo, olambi, okutani lelo, bolingani, il faut ozala mwasi. Soki omiyebi, lokola kosala kwa Sara Bile, aokima te, aokangama. Donc ozala vraiment wana, ameka bouge lisusu te. Mais soki omiyebi te, parce que omona bolingo ekontaka, okuta na ba na boîte, bomeli, donc oza na motu te kwa, oza na yo moko, okuta na mwana tonton moko ya bien, soso mpe bopropose mpe non, nde eza boye, tokende. So oza sûr na yo, il faut sentir. Donc eza na basi mosusu oza na ye sûr na ye te, wana eza mabe. Mais na compte lokwa ya nga Sara Bilenge, hein? Donc eseke na sûr na nga, nayebi abuka pondu wana, akolia yango, en plus akoyoka yango mpe ya sucre makasi. Donc na vie na ya bando olinga koliaka pondu wana. Bosiko soki bagarçon mosusu aza ke amoni vraiment Sara Bilengi aza ni sucre makasi vraiment, ka ndenge olobi wana, mais ye ayaki na ye juste kaka asala eloko oyo azalaki nango posa epa na amonaka nzoto ya Sara, mosu amona mabele ya Sara, amona mipende ya Sara. Après nango komona ndenge amoni wana, asimi nzela, akei. Yo ntango otikala, esala yo ndeni? Bon, aokende esu te. Omoni, soki ayaki mpo amona nzoto ya Sara, après akei, ere akoya, amoni yango, akende esu te, aotika libela. Oza sûr na yo? Nga za sûr na nga makasi. Na nde nalobaka parce mpo nazalaka sûr na nga. Sara Bilenge, bapesanga Mama Mobutu, hein? Eza ya pamba te. Est ce que na sûr nango? Ngai je te, nga kopesana na bukana te. Est ce que na sûr nanga? Mpo akokende su te, mpo yayeke bino nga na ye mpona mona libela Sara. Donc libele mo evanda eh bien, na nerf moko mpe ya bien, ya balèvre moko ya bien oyo esolola kitoko. Omoni, so sikoyo aye, ayaki omona ngo no, mpo omona ngo kaka mpo akende. So aye mpo azonga, aya pasi, azonga ya su te. Mwa mwasi fofu ozala sûr na yo. Yango moni basi mosusu, mobali mosusu aye kaka boye, aye ayobuke pondu lelo, akimi, alia su pondu wana mpo asûr na ye te. Mais soki oza sûr na yo, omiyebi oyo oza, mobali wana okende te. Ok, merci. Bafani nyonso ya DKM Flash TV, bolandi Sara Bilengi ndenge alobi. Alobi ye aza sûr na ye, aza sûr na ye. Soki mobali azwi ye lelo, alingi ye lelo, abimi na ye lelo, alali ye lelo, fo toloba yango bien, akolongwa te, akokangama na ye vraiment, akotingama ye lokola sonzo. Mais Sara Bilengi, mwa question moko esu moke mpona ya mosu mwa koyeba. Mwasi, propriété ya mwasi wana, mpona mobali atika ye te, hein? Mpona mobali atika ye te, mpo tomona basi mosusu, mobali mpe azwi ye lelo, abimi na ye lelo, mais atiki ye mpe ka le même jour wana ndenge alingaki ye. Parce que mpona mobali atika yo te, ke bokutani lelo, bolingani lelo, mpona atika yo te, mwasi faut asala neti nini? Bon, mwasi fasala ni eloko te. Omoni lelo basi na biso, mobali yango ayeka bongo, atiki ye, akokuta propre te, aza goût te. Ovanda mobali na mbeto, oyebi tendresse na mobali te, ate pake okobuka yo, ekobuki na mpona il faut buka mpona mpe ebele, obuki botie bango noki yango kilo enga na koteka mpenza mpona sisa mbongo, mpona teka mpenza nazwa mbongo alela bongo. Ok, mwasi oyo akoya bongo, akuti mamosu, mwasi wana bongo bowuti omela masanga na boîte, olobi bongo bongo na bato mosusu na nzela, osali bapipi na yo, mosusu osali bakaka na yo, mise passe te, kaka bongo bokeli na chambre te. Mosusu na chambre akokuta mosusu oza na ka sous-vêtement bien te, wana caleçon moko ya bien te, nzoto no na kati eza bien te, akokende na ye. Mais oyo miyebi lokwa biso basaka bilenge boye, okoti na nano mabe elobima na kati na ngai goût. Donc okota nano na kati, namona yango lokwa fleur moko ya rose moko boye. Donc mais nzoto ya moto moya kede eza te. Yango mwasi faut nayebisaka na basi, faut babongisa nzoto. Mwasi faut ozwa temps obongisa nzoto na ozwi te, obongisa nzoto, ozwi te kobongisa. Donc nzoto no mobimba eza na basi mosusu na kati na barègle, so arègle barègle na ye, azala ta akende ata hôpital te, amela ata kisi te. Il faut barègle eza basaleté ebimaka, il faut kokende oke na nini oyo lokwa, soit na hôpital, osasi bapesa bakisi, otraiter nzoto, parce que mpo biloko moko boye ya saleté euti kobima yo, il faut kotraiter nano nzoto no. Ere kotraiter nano nzoto na yo, okozonga, ere ozonga, osanti mpe vagin mpe ekóma mpe mwa propre. Mwasi mosusu omona ye banoir, aokusa mobali azokoke solo, donc aokima na ye kaka, aokima, azala ntango opusa pene, parce que mpo ozokosolo mapeka solo, obima gaz na monoko, aotaloka, amoni caleçon bien te. Yango moto oyamanga amoni caleçon bien te, amoni ba solo, mobali ane kite mata, akima na ye. Mais so mobali alingi abuka pondu lelo oyo, aye mpenza pa na yo, akuti amona nzoto no propre, amoni donc na ndenge omemela ye, esengaka okende te. So ake ane ka ndoki, andoki. Mais so mobali na solo aketa, otika. Ok, bolandi Sara Bilengi ndenge alobi ye mpo na ye eza nano propriété ya mwasi nano ekontaka. Mwasi soki obima, faut ozala vraiment mobimba, oyeba kende na obima boye, faut na mibongisa déjà na nyonso, mpona na kokutana na mobali moko boye akolinga ndenge lelo tobimi na ye mpe ka lelo, eza yango na problème te, mais kati na ngai nde ezala bien. Soki kati na ngai eza bien, mobali wana moyen atika ngai eza te. Mais Sara Bilengi, biso toyoka ya mosusu balobaki, bamama mpe bapesa mwa conseil moke mpona biso bajeune fille ya lelo, ke mobali so okuta ye lelo, faut pas obima na ye lelo, mpo so obimi na ye lelo, lobi nango amona ofi wana ke oza légère, amona ke mwa mwasi mobima nakutani ka lelo, tala nasengi ye moko tobima, alobi ate eloko moko te, seke aza légère, oyo aza mwasi akobala te. Bamama balobaka ke o te, biso tobomba banzoto na biso mpo bapapa lelo bakomisa biso na bandako. Pourquoi lelo bino bajeune fille ya lelo bokomaka kokutana na mobali moko boye, abimi na yango, bozobala noki te, bozokokisa ba 30 ans na bandako na bino? Bamama bamona yango eza mabe. Mais mpo na yo ondimi yango pourquoi? Eloko nango esali yo ndima yango mbamo? Obengi na naye bamama wana makambo ya kala to makambo ya kilelo? O makambo ya kala ya mama tiala mwana ya bakikeste, makambo ya kilelo nde kilelo. Omani moko lobo te, no biso tozalaki te wana, wana makambo ya kala to wana kilelo. Kilelo je te, kilelo. Donc il faut kosala makambo ya kilelo. Donc toza na 2021, no lokwa nga na 2021, naosala makambo ya 2022. Bongo mwasi makambo ya 2020, makambo wana ekala. Yango babi tozobala noki te mpona Libala eza mama Nzambe. Omoni Nzambe atie eloko nyonso na ngongo. Mwasi tu Nzambe atie na mokili mpo abala, mpo abota, okompa mpo abota. So ngonga no ebeti ye, obala. Bamama ebisaka bana ba 12 ans wana, makambo il faut nani bozala na papa nano afungoli na okwanga sentir yo. Mais babi kwanga échantillon ezala na valeur te, basomba yango te, basomba mingi bakwanga oyo eza ya kobomba. Omoni wana eya makambo akala, bokotana na makambo akati, bokotana na makambo ya kilelo. Makambo ekala, donc bato nde balingi kikala. Nga asala makambo ekala mpo na nga nasalelaki lelo. Bien mabe te, bien makasi. Parce que il faut kaka omiyeba. Ozala kwa basara bilengi, boyebi makambo yango. Mais soki makambo azalaka bilengi te, kotana makambo ya kikala, mais nga makambo ya kilelo. Mais mibali mosusu mpe aza ke ayebi ke Sara bilengi, ndenge aza na bilengi ne wana apesaka wana, mais ye kutu bilengi yani elobele elo te, ye azaka na posaka nde kaka namona na nga ka Sara yango ka tellement alobaka mpe trop, amikumisaka ye nde moto azalaka bilengi. Mais nakóma nano nayoka nano so aza mpe elengi yango ya solo. Ya mosusu aye mpe amoi na elengi yango te, ale asundoli na yo, akei. Siko mpasi wana ekosala yo wana, yo oyebaki esalaka mpasi. Obimi na mobali moko, bokutani, bobimi na ye, asundoli oyo, akei, mais okipe esu te. Nga na ekomelanga te. Mpona Sara okosi. Mpo na nga bi erataka te, kaka tia nde bi donc nga banda na banda ti lelo na age oyo, nanu bapolisanga te. Nga neti koyo napolisaka. Mpona mobali nano abima na yo te, atika yo mpe akei bongo. Te, nga biloko wana esalama te, esalama te, ezala na mosika na nga. Mpo nga moko nga na tia nde bi mpa na nga erataka te. Donc non, donc mosusu balobaka tv te, tv nyonso makambo ya solo. Nga Sara oyo, moto aye mpa na nga kelu kuta akende te, mpo na miyebi wana aza nakotiaka toujours bibibi wana ekokota nga je te. Wana babiloko na oyo osala wana ke mpo bato balongwa te, bakende te, batingamaka yo. Eza na babiloko te, mama. Tokota makambo mosusu, kotango babiloko babe te, babiloko mosusu eza te. Nzambe apesa biso deja nyonso, siko toluka esoni moko siko tiango, siko mayele kokotisa yango, siko esprit oyeba siko ndenge ya ogérer yango. Donc ayende bongo. Ok, merci na bafani nyonso tu ya DKM Flash TV. Bolandi sujet na biso ya lelo nde tozolobela yango kaka bafille ya tia balia buka lelo, buka lelo, lamba lelo, okokutana mobali no lelo, bolingani, bokie mpe bokoti na chambre, bosali makambo nyonso. Sara alobi mpo na ye eza nango mabe te. Bon, eza sikoyo eza ezodépendre na mutu na mutu. Motu mosusu akozala moni yango mabe, motu mosusu mpe akozala moni yango mabe te. Bon, eza opinion na ye. Ouais, bose adresse na ye te, bodérange ye te, eza opinion na ye. Ye moko moto alobi ke asepeli na ye, alingaka buka lelo, lamba lelo wana, mpona aza sûr na propriété na ye, aza sûr na nzoto na ye, aza sûr na nyonso oyo ya ye. Ye caleçon na ye ezalaka nango mwindu na se te, sous-vêtement na ye soki omoni yango osepela nango. Olataka caleçon te? Bana na botama nalataka caleçon te. Olataka soutien pamba? Soutien mpe nalata yango na pasi, nazala nanga elo te. So mpo ani bon? Donc wana nde Nzambe akelanga, aza sûr na nga. Amoso moto ayebi soki aza na sûr, nese aza na sûr. Mais lelo namoni olati soutien. Lelo nalati soutien parce que po chemise, tala sikoyo soutien yango elateli yango banda ntongo. Na lelo nabima mingi, nazalaki na bacourse bango, nabima ndako ba 7 heures, nabimi ndako nanga 7 heures, nabandi kotambola na ngai, nakende ville mpo kosasa nde test mpona vagin oke Lubumbashi. Batesta bakoyongo moni nalati nde soutien, mais soki te nataka soutien te, nataka caleçon te, nazala nanga bongo. Donc aye ndenge na nga, so nalobi nataka soutien, aloba style mo ya moke awa ekoti nga awa, eyenga boye. Donc il faut ezala bon, faut ekota. Donc ngai ndenge na ngai bongo nde Nzambe akelanga. Donc mpa na nga mpenza kota soutien. Mais yo olataka soutien te, ozopesa bato baconseil ke faut batia basoutien na bango propre, batia basous-vêtement ya bango propre, mais yo moko olataka no yango te. Kasi nalobi ke nalataka soutien, mais loka oyo na soutien no e nango ntongo na ndako boye, nalongoli ti nalongoli, mais nango yango sikoyo nde propre. Aza mpena moto ya buka lelo, lamba lelo, mpo soki okotika na chambre mbala moko, mobali azwa na ye ku temps ya oluka alongwa basous-vêtement te, alongwa basoutien te. Yo moko déjà ntango olongolaka elamba boye, mbamo makambo ebandi. Nga sikoyo nde sikoyo ndenge sikoyo ya mobali na nga ndenge alingaka. Donc mwasi na mwasi aya na ndenge na mobali mosusu akolinga alata caleçon, alataka soutien, mais nga sikoyo mobali na nga ndenge alingaka nalataka soutien, mpo nga mpe donc nabotama motakala. Donc na ndako na nga soki oye, rare omona nga na elamba, nazala kaka motakala. Donc ata bafan club na nga oyo nyonso bango bayebi nga, so babengama motu na bango na appel, okutanga na serviette otoka bongo, nafandi na nga. So mobali na ngai kaka bebe, mbaa moko, mbaa moko, mba moko ngo teka ekotya te, tokende biso na mwa bayani mpo namonaka elamba no kaka ata lokola boye pa David bos na biso ya chaîne biso nalata, namona ngo kode kaka, namona ngo mposa nalongola wana ti kutu na obima kutu omona omesa émission esili ti omonaka nalonga so naotiongo na sac, nakoka biloko wana te. Non, eza mutu na mutu ana ndenge na ye. Nga na ndenge nga napesi baconseil, batia bapropriété bacaleçon, oui, parce que mpo bacaleçon wana e donc baotia yango lokola na soin te, na bafonction na bango ezongela bango. Lokola nga nalataka caleçon te, non, nazala na nga motakala, naozwa mwa papier na nga, so naotambola, natia mwa papier na nga, parce que mpo naza moto ya bacuisse. Yango so na bino, oh, tala, kende tuna bafan club na nga, batala bavideo na nga, bamwa mipende na nga a jamais ezala mwindu. Nga mpe nanga o cycliste te, natiaka yango te, naza nanga kaka bongo. Omosanti mipende na nga, osanti mobala koti yango kaka gu bamwindu wana, nazala nango te. Mais na sikoyo natiaka yango nde propriété, natiaka yango propre quoi, nayebi ndenge oyo nagéraka yango. Mpo mosusu omona alataka so ata so otali a olela otala menga te. Nga bozela, bosabonner kaka na dekami fasi, bomona soko nazaka mipende kaka, bozwa biso kaka mipende, boza pababoke te, otalaka mipende na nga eza mwindu te. Omona banoir eza sikoyo na propre yango, so nabongisa yango. Yango wana motu na moto, il faut mwana mwasi faut abongisa nzoto na ye, donc eza nde bongo. Ok, merci beaucoup. Tozokoma deya na chute ya émission na biso. Bobosana te bosabonner kaka na DKM Flash TV. Bozala déçus te. Bondo ozwaka babiloko ya bien ka neti kaka basara bilenge okika nde apeseli ye alataka na ye eloko te, mais mipende na ye bomona yango mwindu te. Siko faut boluka, bobenga ye apesa bino mayele oyo ye mpe azala nango. Mpo anga doma nayebi ke soki olata bacycliste te, ekomisaka mipende mwindu, mais ye ayebi ke alataka ne yango te, mais mipende na ye ezalaka mwindu te. Faut boluka siko, bobenga ye apesa bino mwa baconseil mpona mipende ezalaka mwindu te. Mais bobosana te bosabonner kaka na DKM Flash TV. Bozala déçus te, bozala déçus te, bozwa biloko nyonso ya malamu kaka. Namoni tokomi na suka émission ti. Ouais, tokomi na chute émission biso, tokotelema na biso, émission ekomi na suka. Merci, bisous bébé. Bye, bye.